Bokota bokota l'air est grave et zère koyinda makama minene. Hey, hey. Mama elelo makama minene. Makama minene zère koyinda na Londres zère koyinda. En tout cas, boy, bobo ben sabato e bakota. Oh, kokota te mitali a raté. Mama, tu as évité batu. Ezaya koyinda, ezaya koyinda. Ezaya koyinda. Eh, Londres, Londres. Londres ma kambu, mi kolonio, se Londres ma kambezo si lati. Boko vanda bo eli kambu ibimi. Boko vanda bo eli kambu ibimi. Oh, ya lelo, mama. Ya lelo. O pesi mbwa mbwa bo, o pesi dog dog se non. Wana English. Pona bino bataba English. Mama ensemble, samba lola. Bokota bokote zer ko inda Londres, Londres, Londres na memo kote nini. Na mapeka o na mukongo. Sampe. Eh. Oh, na pe mananu anga nzambe, makam na Londres zo sila tuma mami nene. Amba minene bokota, en tout cas bo partager vidéo bokota makamba minene. Makamo na opesa mo mutu nyonso te. Na opesa bilonge kotala bilonge nini kozwa likambo. Bon, na sepende bokoti deja mwandambo yo. Polo na za telma busy. Musala mo na za na ona osala do telme le ki makasi. Bokota, bokota, bokota bo invite batu. Bokota ezaya koyinda, ezaya koyinda. Eh, Londres, Londres. Londres. Londres, toko vanda kimia te. Pesa tango mama pijon. Clarisse Kole. Bibishi ye le trésor. Londres, zaya koningana. Londres, zaya kobishi. Londres, zaya kobishi. Londres, zaya koningana. Zaya koyinda. La kata communauté la vie. Zaya koyinda. Botu na nganini, botu na nganini. Eh, nsambe. Na vanda ki nanga. Na kende kaka na simanda ku nanga boye. Makamba minene na kute nango. Londres kaka boye pe satango. Londres kaka boye. Londres kaka boye. Londres kaka boye. Bolali bolamuki makambu. Bolali bolamuki makambu. Bozomo na makaso. Makambu, makambu. Zana kata makasa oyo. Makambo eza na kata makasa oyo. Londres. Bomoni biloko. Londres, Londres. En tout cas, bokota. Avant na loba. Faut pena bokota, bo partager pour. Nzamba lola e. Alongola kasoni. Nzamba lola e. Asala kanangonga. Natango na e. E nzambe nangai. Ma benediction aboué. Nzambe ka mta oki opesa ngu mta mokilite. Babi ka mwa oyo. Cheval, cheval nou a santaj. Eza ya koyinda. Ya ya, maka mami nene. Maka mami nene ya mi nene. Eh, pesa tango mer pijon de mwa. Pesa tango toko longwa batu. Toko ma banan, banyama. Ya ya, toko ma banyama te ya ya. Tokoma banyama te mère pigeon de moi. Makambo eza ya mine.